Moto mosusu akoteya yo me na sema mosusu eza enuire yo yango na ebele babebisa meme misala likolo ya badime dime eza recommandation biblique moto opesa yango mpa nani moto azopesa est ce que ya déjà qui sont appelés mandaté de dieu est ce que babenga ye mpe batinda ye est ce que aza vrai prophète to pasteur Ekoshitai ezali makomi wana elakisi nini biloko pourquoi tozotia boye. Remercie bino mingi, merci beaucoup. Bapasteur, bapasteur baza faible. D'abord nayebi biso na Congo, pasteur ya bien azalaka moko. Neti nani? Tant tosala deuxième volet émission na otanga ye. Eloko obeta motema yango oyo. Donc azalaka moko. Tout le monde a faux pasteur. Oui, tout le monde a faux pasteur. Oui, tout le monde a faux pasteur. Bazo porter ba Belzéboul. Belzéboul aza région ya bademo, aza démon, adelivraka démon. Omona sere tala bateva kini sere aye na mari de nuit, pasteur azobisa talanga na elongi, ozomona nini? Moto. Effectivement azomona moto, parce que démon oyo apôtre to pasteur to prophète apporté aza supérieur par rapport à mari de nuit. So apôtre azopesa mari de nuit eza na kati ya sere mitindo out son nom, bima ozobimisa au nom de quel Dieu? Jésus. Oh, out au nom de Jésus. Non, benga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. L'Éternel m'a créé la première de ses œuvres, avant ses œuvres les plus anciennes. Wow, j'ai été. J'ai été établi depuis l'éternité, dès les commencements, avant l'origine de la terre. Est-ce que vous comprenez? Ce que vous avez dit, Asuki wana. Bato ba continuer. On se comprend? Qui parle? C'est pas Jésus-Christ de Nazareth. C'est qui? C'est Archange Michael. Bato boexcuse nga mosusu mpe bafani na nga bosambela ba église wana. Mais question na olinga nayeba kaka epai ya Dinuwe. Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Merci de l'attention accordée, madame, messieurs. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission sur Congo Victoria avec la vôtre, Jemima Ibele, l'écro bébé de la presse congolaise. Appelez-moi la giga, la fille qui dérange. Je crois que vous avez vraiment très aimé de me revoir encore une fois devant vos postes téléviseurs. Merci encore parce que vous avez s'abonner, vous avez aimé, vous avez partagé en tout cas. Merci famille Libota parce que vous prenez la première tour. Alors, concernant cette émission Micro Libre, je le dis toujours, nayambaka bato nyonso, nayambaka homme spirituel, ba artiste musicien, ba artiste comédien, ba confrère, ba consœur nanga, question de faire les analyses. Alors lolo, sur ce plateau, nazo yambela bino le représentant légal, il y a ba bouddhiste, hein, donc le bouddhisme, donc ye aza il y a Afrique centrale. Il s'appelle Mutshiri Bara. Je crois que kombo ne le bino quelque chose, momo na kaye, na ba émission à travers ce qu'il fait, au pal fungola ba tout mémoire, cerveau, na savoir, na yem soki ignorant. À travers makambo azoloba, tu peux comprendre quelque chose. C'est avec lui comment ça peut de parler, na moi quelque temps pour que édifier mon surtout toi qui fanda parce qu'il y a de la matière. Merci beaucoup à Elvis Pocho derrière la caméra, la prise de vue, et aussi merci encore une fois à Moïse le prof de montage et à notre boss JB Kumaluta. Donc je vais devoir donner la parole à mon invité qui est Mutshiri Bara, maître supérieur, maître spirituel, maître Jinuwei, temple de la monnaie, de ma combo tout ezaye, to yambaye, Elvis Fungola nga invité langa pour que les gens puissent voir, hein, qui est mon invité. Il s'appelle Mutshiri Bara, à qui j'ai dit déjà bonjour Mutshiri Bara. Bonjour gros bébé de la presse. Bonjour peu monde entier. Bonsoir peu ça dépend batassoir. Hein. Voilà, bonjour peu na Kumaluta pétrolier à Dallas. Voilà. Venanga quoi. Voilà. Mutshiri Bara, salinga bien kozwa yo trop de déplacements obenga boye. J'ai mal à la kinité, na soki wapi Kampala kotambola. Ba déplacement comme yo trop boye Mutshiri Bara, comme passe pour la kozwa yo. Ko diriger ezalaka pasi. Mpe ezalaka bien, parce que on est là pour le bonheur des autres. Voilà. Nabotama mpe ka mpona bolamu. Omoni, baeglise ezali partout. Ngai naka pena na Congo mpo nasala 2 semaines, ekoma mwa misiki, mwa pasi, parce que baprès ya mwa partout, mwa Dubai, mwa Japon, mwa Kampala, mwa Cameroun, c'est-à-dire kotambola tambola kaka. Donc omoni ke non, même na média naka mwa rare, bato baka mwa trop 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 wana. Bon, bango mpo baka na re quoi. Biso bino etoali osenti ke non, boulot yali, babureau yali, faut okende baeglise yali partout, toujours mpona bolamu ya bato. Tokoma lelo troisième jour na Kin, mote na yindi mpe nakomi madimi to bamoya kote wana. Terrible. Na bano oluko makasi, parce que nazalaki na sujet moko ebandaki kotambola ngai, la spiritualité na bavie na biso. Lelo boye tokoma omona moto soki ngai aza spirituel, naza homme spirituel, mais bato bacomprenaka vraiment bien te ke non, spiritualité wana eza nini? Est ce que impact ya spiritualité na bavie na biso eza nini? Yango nabaki te naluka yo, napose yo mpe question wana. Tolobela lelo le spiritualité na bavie na biso, vie ya papa, ya mama, ya moto otala ngai na YouTube. Surtout mingi tokovanda par rapport ya impact ya spiritualité na kati ya vie ya motu, ezalaka nini? Question oyo eza bien, mima gros bébé. Donc spiritualité d'abord, bato faut bayebake eza bachambre ebele. Lelo ekoma même moto aza catcheur, aleki mpe internet, amibengi spirituel. Sinon lelo nazopesa mpena, c'est-à-dire na différencier yango. Catcheur azopratique tombeau ouvert, aza spiritualiste te. Un catcheur aza spiritualiste te. Quelque chef coutumier aza sorcier, azodido bandoki ya mboka, do ye azogérer village, donc aza spiritualiste te. Occultiste bazopratique spiritisme, donc ou science occulte, donc baza baspiritualiste te. Sango baza charismatique, bapratika mysticisme, baza baspiritualiste te. Spiritualité eza au-delà ya baforce wana to eza quatre forces. Voilà, quatre forces. Et ou quatre genoux, ou quatre éléments de mai, moto, mabele na mopepe. Et pourtant bango badivinité oyo bango bavénéraka eza badivinité maléfique, tel que bamarabout, bani, donc bazotravaille na baesprit maléfique, badjinn. Donc na kati ya spiritualité, toujours reconnaître que nous sommes les sommes de nos ancêtres, ke moto azali sangisa ya bakoko na ye. Il y a des gens aussi bazovivre makambo moko ya koma stationné, mayebi te cause euti wapi. Ozo comprendre? Donc oyi kofuta niongo moko boye oyo defa te, oyo bancêtre no basala. So na kati ya spiritualité, capacité ya kobenga me moto akufa mille ans, obengi, otuni pourquoi ndeko akomi stationné na problème tel. Soki eza ancêtre moko atya loi, établir to condamnation to réclamation, akose manifeste ke ngambo natya loi wana ezalaki mpona boye boye boye. Sikoyo esenga nini mpo ndeko azala délivré? Ye akopesa baprocédure na ye te, boye boye boye. Nde omoni bato mosusu ye ka bonga, bato mosusu batikala stationné. Donc voilà différence na spiritualité. Moto akokoma riche, abomi moto te. Mais na maraboutage, na baquartier, to na mysticisme, to na spiritisme, bapesi yo, babombeli yo droite, osali succès. Succès mo babengi gagner dangereux oyo bacourte joie. Ozo comprendre? Omoni ke lobi eyindeli yo. Mais spiritualité, bapropre ancêtre ne soki bapesi, bazwaka te, parce que na spiritualité ozo, parce que na baesprit maléfique te, baesprit pire, baesprit errant mpe te. Moto akufa na baaccident, moto babomaka boma, azotelengana nde bamarabout, baquartier bazwaka, bakoma travaille na bango, baoccultiste, bato bamagie noire, bandi bango. Mais na spiritualité eza baancêtre na yo moko nde bakobenga bango. Bango so bapesi, bazwaka te. Voilà différence ya spiritualité. Donc to bouddhisme to bouddhaïsme, voilà, kuna tozopratique spiritualité. Donc eza makambo ya propre discipline ya sexe, discipline ya makobo ya mabe. Kuna koboma eza te. Koboma, loba yo ndoki, moto aye na ndenge na ye ke bomelanga. Boboma. Koboma moto atokoma riche, ozwi mbongo, obomi te. Eza ndenge moko. Satan aza moto mosusu, diable aza moto mosusu, Lucifer mpe aza moto mosusu. Eza trois personnalités, parce que bato bakanisa Satan ye wana Lucifer. Non, ntango Lucifer aza peme na Nzambe en tant que ange, Satan existaki déjà. Est ce que ça comprendre bien que ye nde azogouverne? Ntango ye akiti, azwi pouvoir, parce que le seul ange, archange oyo, parce que oza na baange, baarchange, bachérubin, bachérafin, le seul archange oyo Nzambe akela na or et diamant, c'est l'ange Lucifer. Lucifer bakela ye na nyonso, mais avant bakela ye, eza na ekelamu ya liboso oyo Nzambe akela liboso. Lelo otuni me bachrétien baolanda ngai, atunaka pasteur na bango ke nani ekelamu ya liboso Nzambe akela na mokili? Nani? Ah, bah, Lucifer. Non, Lucifer te. Satan. Bato mosusu babimiselo mutu, bato mosusu babimiselo nabi. Ekelamu ya liboso, avant même aloba mabele zala, Fourmi bima, mopepe ezala, likolo ezala, mai ezala, ekelamo ya liboso. Bato batanga Proverbe 8 22 wana, Bible wana, tokende na bapreuve. Tanga, tanga Proverbe 8 22. Proverbe 8 22. Donc c'est archange Michael abi: "L'Éternel m'a créé." Tanga, tokende. Donc archange Michael, donc muta mage catholique ezoyi komisa lokola soni po lelo fu totangaka tabe na lumière. Bato bamona bafere, bazwaka bavexe mpo bapasteur na bango bakosaka bango na baapôtre wana. Donc kelamo ya liboso eza na Proverbe 8 22, tanga. Proverbe 8 22. Donc fongola Bible na yo, fongola Bible. Bato bazala mpena patient bocomprendre makambo tozoloba, mpo moto akoma o verset azoloba yango te. Non, ah, tokotanga, toyoka Proverbe. Proverbe eza na Ancien Testament. Voilà, psaume, Proverbe. 8 22. Proverbe 8. 8 kina 22, chaud chaud pour Nathan. 22. L'Éternel m'a créé la première de ses œuvres, avant ses œuvres le plus anciennes. Wow. J'ai été. J'ai été établi depuis l'éternité, dès les commencements, avant l'origine de la terre. Est-ce que vous comprenez? Ce que tu as Suki wana. Maintenant, on continue. On se comprend. Qui parle? C'est pas Jésus-Christ de Nazareth. C'est qui? C'est Archange Michael. Le seul archange en savo munga mai non pe. Catholique ekomisa ye lokola loko na bango moko. Ozomba ye aza moto, do Nzambe aza ye moko. Likolo eza te, se eza te, mopepe eza te, ni nzinzi ni mutu, mais ye basali ye. Donc aza puissant, mais moto fa yeba kobenga ye. Poko benge baza na planète mosusu. Donc catholique ekomi mpo ye nde richesse ya catholique. Non, aza divinité. Donc le seul moto oyo ke non azwaki pouvoir ya kobengana Ibilisi babengi Lucifer, ke babundi na Bible eloba na Apocalypse ke guerre ezalaki likolo. Po tanga Lucifer avandisa parlement, alola bi: "À partir ya lelo, nga nde Nzambe." Oyo ayebaki 99. So ntango Nkolo abetaki tour na balabala, nsima ye abi renoi nini o ya bino à partir lelo ye. Oh, mais yo na élection mwa 99, mais un abombaki nde apesi ordre na Mikael, abi bengana ye. Mikael nde babunda, et puis Mikael abwaka Lucifer boye te, apesa ordre na ange akengelaka porte ya nini, abi: "Fongola porte." Ye aglisse, akita. Lucifer akita nde aganga: "Mutu tu ayokaka nga, alanda nga." Tala ba ange na mai bazali, na fulu bazali, na zamba bazali. Ozo comprendre? Donc akita, akita na trois neti na monde ya basi, akita na trois personnalités moko: sirène, mami wata na maimona. Bango nde bavrai sirène, bazalaka na mai. Na toilette tozalaka na madame Jacqueline na madame Gege, sirène ya séduction mpe ya succès, mais bazalaka na toilette, bafaux sirène. Ya moni, ya des femmes bakomisa mibale impuissant likolo ya toilette. Toilette, mwasi ata eza toilette ya dale, salaka besoin no na cantine. Mwasi aza na venge, mobali aza na peni. Bolimisa, tozokende vérité. Ntango mwasi avandi, venge efongami, vapeur ekɔtaka na milimo. Milimo wana bazalaka compagnie, babengi yango basetani 12 mali, bazalaka na toilette accompagné na madame Jacqueline na nini Gege. Bango nde bakɔtaka basi. To okoti, mwasi akomi na bamikusa moko boye tititi, mobali mpe akoya tie, akomi impuissant. Donc mwasi ata boya na toilette ya danger, ezala na vase na yo, osali obwaki vase wana, mwa javel, mwa clean, ezalaka propre. Donc ozomona mokili eza makambo ebele. Voilà, donc tocontinue makasi. Mais parmi bamakambo totangi, toza mpe na magie. Magie, bato bamona yango nde spiritualité. Est ce que ezalaka branche ya Un magicien naka to te aza spiritualiste. Un magicien akozwa papier, abongoli yango pigeon, mais akopesa moto mbongo te, akodélivre moto te na problème ancestral. Bible ezoloba na Esaïe 25 7: "C'est par les montagnes qui anéantirent les voiles qui valaient toute l'habitat de la terre." Tanga, les couvertures qui couvrent toutes les nations, Esaïe 25 7. Bavoile, bacouverture, c'est quoi? Eza na bafamille baza na se ya loi établi, condamnation, réclamation. Batiela bango loi: basi babota na ndako, libala eza te, 15 à 10 ans de mariage, divorce. Na commerce oavansaka te, moto apromettre yo boye, baréalise te. Eza problème ancestral. Eza likambo ya pasteur, apôtre te, eza likambo ya spiritualiste, eza likambo ya marabout te, eza likambo na nga spirituel. Moto aza na capacité ya kobenga bancêtre, kotuna pourquoi Jemima aza stationné na problème tel. Ancêtre wana kose manifeste ke ngambu na tia loi wana. Omoni bato mosusu, maladi mo, bato to bakufa no. Oza na famille ya bongo, mpo longwa, ozala délivré, eza mamba bamarabout, bapasteur te. Tanga Esaïe 25 7. Toza na Esaïe 25 7. Comprendre ngai mo mpe Bible esala mwa genre 25. 25 verset 7: "C'est par les montagnes qui anéantirent." Tanga. Et sur cette montagne, voilà. il anéantit le voile qui, qui voile tout le peuple. La couverture qui couvre toutes les nations. Voilà, suka Donc la couverture ba voile c'est quoi mm. Loi établie condamnation réclamation. Oh, Moto mosusu ata asimbi 10 000 euros ekei na mopepe po mbongo esili nde makanisi ezongi mai nayebi tozala mbongo nasali yango nini yo baprojet ezalaka ntango mbongo eza te mais soki mbongo eye ekei na mopepe okomi contrôle eza makambo ya bapaster te eza likambo ya spiritualiste tel que moi moto aza na capacité ya kobenga bancetre kotuna kozwa mpo eza badivinité oyo bazalaka ntango mosusu oza contrôle balandela ngo na lumière olotaka chaque butu ozo couche na mobali to mwasi osi obala butu na moi okozwa te mibali bavanda te 5 mois 6 mois mobali akei moto apromete 100 dollar bokutani bosali bolingo apesi 10 dollar transport on s'appelle demain mona okeba banque nani ase manifestaka donc ozali contrôle il faut koluka koyeba source ya bamakambo wana donc c'est un peu ça eza makambo ya bato wana te oh, oh, oh. Voilà, bato baotala o jini wei bato baotala baocomprendre te soki eza la différence makambo bapasteur bakoki kosala te baspiritualité bakosala bapasteur bapasteur baza faible d'abord nayebi biso na congo pasteur ya bien azalaka moko neti nani tant tosala deuxième volet émission na kotanga ye eloko obetaka motema yango oyo donc azalaka moko tout le monde bafaux pasteur oui tout le monde bafaux pasteur bazoporte babelzeboul belzeboul aza région ya bademo aza demo adelivraka demo omona sere ata na bateva kini sere aye na mari de nuit pasteur azobisa talanga na elongi ozomona nini moto effectivement azomona moto parce que demo oyo apôtre to pasteur to prophète apporte aza supérieur mm. par rapport à mari de nuit soki apôtre azopesa mari de nuit eza na kati ya sere mitindo out son bima ozobimisa au nom de quel Dieu Jésus oh, ah, au nom de Jésus non bengana au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth exécuté mm. parce qu'il y a plusieurs Jésus dans la Bible mm. ici on parle de Christ de Nazareth ok et puis okobelela mpe Christ de Nazareth mais 100 fois eza eloko te mm. mima la prière a cinq étapes oyo baapôtre bapasteur bakoyebisa bato te lève toi sois éclairé par maman première étape na prière eza repentance voilà. Matthieu 11 28 29 mm. venez à moi pour tout ce qui est chargé fatigué je vous donnerai du repos voilà. na kati ya département repentance il y a des choses qui est très important voilà. il y a la foi et la sincérité nkolo alinga justesse nkolo nafingaki natongaki namelaki masanga nazomérite te kozala liboso no mais ti ya dit dans Matthieu 11 mm. 28 29 Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Ce soir, ce matin, nous sommes réunis devant toi, Bafardo, Nabisa Bobo. Aie pitié de moi. Et quand tu fais ça, avec la foi, mm. on se croit qu'il est là. Parce que de Genève, ça paralyse sur Tout le monde se croit. La Bible dit tout est possible à celui qui croit. Même les 12 apôtres étaient avec Jésus-Christ de Nazareth, tout le monde se croit. Lis Hébreu 11, verset 1 6. Faut le Tanga. Ah, l'autre autant à matière. Hébreu 11, verset 1 6. Voilà, on va essayer un peu de voir. Zalaka moi chaud pour notre temps. Pas mot de passe, papa. Ah, bah, mm. mot de passe, c'est ça somme. Hébreu 11, verset 1 6. La foi, c'est la ferme assurance. Continuez. Tanga, bah, tu vas comprendre Tanga. Nous sommes sur Hébreu 3. Hébreu 11, Hébreu 11, 11, verset 6. Verset 6. Ouais. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Mm. Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est rémunérateur. Mm. Si, si, mm. Et okay. de ceux qui le cherchent. Mm. Voilà. Attends, la verset 6. Hébreu 11, verset 6. Voilà, Hébreu 11, verset 6. La foi, c'est la ferme assurance. Oh, voilà. La foi. Voilà, or, or la, et verset 1, ah. Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit, voit pas. Pour moi, la foi, c'est comme un radar qui voit même à l'obscurité. Ah, la foi tire les grandes choses qui sont de lieu de venir auprès de quelqu'un qui croit mm. en Jésus-Christ. Un bon spiritualiste, il mm. faut reconnaître Jésus-Christ de Nazareth. moto tout aza na nzela yesu te faux maître bakosa te besro baventurier bamarabu parce que jésus mabe eza te ke nyonso neti nga nakɔta église to kimbangu catholique oyo wapi obenga na oya pasteur otie loboko notya parce que yo moto oza un spiritualiste otravaille na baesprit pire impire te maléfique te mm. okobanga kokende kote église mo bopani voilà. ce sont des charlatans okay. baza un charlatan aza spiritualiste te il faut yeba bible mm. ozo comprendre faut yeba bible. Foi yango wana, ton étape ya foi. Donc deuxième étape eza makila rendre moto pire. Troisième étape na prière eza Saint-Esprit. Yesu akufi na 33 ans. De 0 à 30 il était Jésus. Jésus lokola Jemima comme normalement comme ki Christ mokolo Jean Baptiste apesaki ye baptême likolo efongwami Nzambe abi mwana nga. Oyo akoyoka yoki ngai. Kobima nde na mai Jean Baptiste ayebisi bato voici l'agneau de Dieu. Qui est le péché du monde. Voilà. Et depuis ce jour-là, Jésus était transformé en Christ. Ce que c'est le vrai Saint-Esprit et à glorifier combo Jésus-Christ de Nazareth à travers toi, tu seras toujours la tête et non la queue. Tozana molimo na elimo. Catholique ezobele elimo santo. Rêve ezobele molimo santo. Qui est le vrai Saint-Esprit? Déjà elimo eza faux esprit. Yango mtabela Yahweh pambolanga Yahweh aza divinité akengela moi. C'est pas Dieu. Est-ce que ça Yahweh Shama, toka ba Donc Yahweh Yahweh. Zama za ba komone ba Jéhovah Shama ba nini ba nini mais Yahweh c'est pas Dieu. Yahweh c'est pas Dieu. Ya divinité moi. Ko komba ngo tozwa wapi? Oyo bato ko bela bela. Zena église même imposa kasi ba pasteur bolambaka. Bible ezoloba na Mose 3:7. So otangi wana Nzambe asalaka likambo te soki nano arévélé secret nango mpa mosali te. Oyo bateyaka bato barévélé bango wapi? C'est ça le problème. Donc bazomema bato na libunga. Moto aloti mama na bango akufa abina jamima bima na porte. Zoelo moza sotuki na porte. Esprit de mort, esprit, esprit de mort, les morts ne sont pas morts. Non, le rote moto akufa bina moto sala eloko moto asala esalemi. Nga bayelanga mwana moko abotama de 0 à 2 ans asubaka te, asubaka te. Maliaka, batambola basango ba partout. Ezwa te mais tant bayene na sali prière na consulte ancêtre abota mama mwana wana dokoko na ye abi bozwa mwana wana 4 bokiti esika balele ebemi nanga tolala ve 4 tokiti mwana suba sumba soki ozalaki na baeglise me basala bacampagne. Les morts ne sont pas morts. Bapasteur bapotre bakaboli bino na bancêtre yango moto azosala boye jemima kombo bachange te ibele wana eza kombo te eza kombo ya motu ya papa papa abota titi soki ozongi époque Adam na Eve oyebi combien d'ancêtre yo omemi kilo na bango. Nous sommes les sommes de nos ancêtres. Parce que yo ozo reconnaître bango te pour souffrir cause moi ozo vivre makambo ozo vivre cause oyebi te. Mais pourquoi nga na osibir makambo na osala befort mais nazonga naza toujours stationné? Eza problème ancestral, eza marabout quartier occultiste te sango olongola yo un spiritualiste oyo aza na capacité ya kokota profondeur ya kobenga bato wana. Voilà, donc quand on étape ya soki olongwe na Saint-Esprit oleki na quatrième étape ya combat 1 Samuel 17 45 kuna tomona histoire ya David et Goliath. Est-ce que ça prêt tonatanga na nga na monoko? 1 Samuel 17 45 kuna David abi na Goliath oza na bambeli oza na boye liboso na nga me nga nazoya liboso na kombo ya Nzambe akela likolo na se Nzambe Israel peuple yo ofingi lelo Nzambe wana azolivre ngai yo Goliath yo mpe nzoto nono azolivre na banyama zamba e motu na yo bafilistin bandeko no bayebaka Israël a un Dieu. Qui est Israël aujourd'hui? C'est moi. Et toi, qui est Goliath? C'est le bas maladie des avantages de stabilité. Pourquoi ça Goliath a vu? Il faut avoir la foi et l'autorité et la connexion de Dieu existe parce qu'il y a des gens qui prient, qui prêchent même, mais ils ont déconnecté avec le Dieu suprême. Ke bapaster mosusu azoteya yo maloba mpe ya bien mais na se naza na makambo mosusu. Jésus devant Pilate, napesi exemple bato ata film ya Yesu parti oyo. Yesu devant Pilate, Pilate abi atuni bato mpona bauti pa Hérode bolobi naboma ye ngai nazomona te eloko ye asali bino moko bopona na Barabas na ye naboma nani otika nani. Bato baponaki nani? Barabas. Mais tala film ya Yesu ntango bato babi Barabas, mama moko azalaki pembeni abi asala eloko te aza mwana Nzambe bongo mponi lui-même Jésus abaluki atali mpe femme kanga monoko esprit ya nioka. Est ce que mama nalobaki maloba mabe? Alobaki bien. Mais pourquoi Yesu ayebisi kanga monoko? Moto mosusu akoteya yo me na sema mosusu eza enuire yo yango na ebele babebisa me misala likolo ya badime dime eza recommandation biblique. Moto opesa yango mpa nani? Moto azopesa, est ce que y a déjà qui sont appelés mandaté de Dieu? Est ce que babenga ye mpe batinda ye? Est ce que aza vrai prophète to pasteur? Mais ezalaka mpasi. Bazodistraire bato. Ya koreconnaître mpe bato ya bongo. Eza simple ka soki yo moko da okokomizola mpe délivrance avino soki oyebi procédure ya prière yango naloba ata oza chrétien benga bakoyebi so ta basambelaka boye. Chrétien aleka 0 l ya ronfle ou non. Psaume 19 ezolobani laissez raconte la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Les jours en esprit un autre jour, la nuit donne reconnaissance à une autre nuit. Ti tovandi boye eza psaume 19. Pourquoi na baeglise babandaka veille 0 heure boyaki 20 heure nini olali mais 0 heure balamusi bino? Parce que eza esika journée epesaka mitindo na journée ndoki mpo akeloka bima 0 heure azongi 3 heure 30 yo mpe 3 heure 30 mabolongo Nzambe lumière nde ezobima boye na libala na ngai na vie na ngai na mosala na ngai au nom puissant avec foi. Foi na objectif bamarchaka bango mibale. Okende na église na objectif nini? Est ce que oke mpo bamonaki nasambela te oke mpo Nzambe apesa nga mbili? Soki eza libala mais accompagne yango na foi ke nyonso bakoloba aleluya boye nasali ba art nkola kokokisa. Donc foi eza arme mo je mema okozanga to kantia la foi okoza toujours motu. Mais faut yango ezala activé mpe connecté avec le Dieu suprême. Parce que pour moi, Dieu n'existe pas. Pour toi? Pour moi, bato bakamona banda, oh, Dieu n'existe pas, Dieu est. Azalia. Nzambe azali, mais existaka te, parce que eloko nyonso eza na existence, eza na fin. Tel que nous les humains, liwa eza séparation, trois corps: âme, nzoto na esprit. Nzoto bakekele bamort ti bakokunda, mais esprit ake centre au paradis aux enfers. Mais âme ezonga mama mpa Nzambe. Esprit nde baotalisa video ya mokili. Soki malamu eleki mabe, okoki kozwa temps kose purifier, réincarner, obotami kote mosusu. Namoni ya bato mosusu, mindele mo balinga bango mingi. Mondele wana azalaki papa koko na bino ya vie antérieure, na vie présent abotami kote mosusu, mais kola affinité eza, batindi émission na Congo, akoya kofutelaka kote na bino, aleka koma kosunga. Donc ngasi na oleka liboso ndiaye na obima na ndiaye, mama moko atemi na moni na re mwana wana, papa azobelela nga, papa azolela. So mama na abeti bambata: "Oh papa!" Na oyebi na bi mama, naza spiritualiste. Ntango azolela papa, oyebi te, ntango mosusu naza tate na vie passé, mais na vie présent ye aza mwana ye. Mais lokola affinité eza, eloko mo esala boke wapi, nakisi garde corps nanga, tia bango na motoka, namemi bango ti rond-point Oleri, napesi bango 20 $, bofuta transport. Boke, napesi ye carte vie. Soki problème eza, benganga. Mama nayebi spiritualité, tayebi te pourquoi mwana na yo olelanga papa. Abengo papa. Est-ce que vous comprenez? Donc il faut koyeba spiritualité, c'est très important, très très spiritualité ekoyede na zigida. Bato abeki Kisasa, madeso eutaka na zigida, eza wenze mo te oyo madeso etekama lokola zigida eza te. Mais histoire esalema na zigida, bato tu bamona eleka na bato na ba te wana mona mama vie mokususu mambo eleka. Mama mo azalaka na dépôt na ya nini, abimisaka kaka madesu, mais esika motuka ekisaka madesu eza te. Asala erreur na dépôt na ye, bato babombaka bamesa, bakiti. 9h30, 10h30, aye te. Ale, bato basali, babuki dépôt mpo babimisa bamesa na bango, bateka na bakiti, babuka bonguma monene aosanza madesu na zigida. Histoire vrai, eleka na batevaki, bapasteur, baapôtre baya, bakoka te. Moto aliboso abeta nzete akufa, nga nde mona asukisa. Eleka na batv na zigida. Ntango na ye natuni nkombo mama wana, bapesi nkombo na ye, na consulte, asala pacte na divinité wana, na recommande siko divinité wana sur place. Nguma na zigida, bato baganga. Mama na kota azalaki lelo mokolo ya prai, omona aza mondimi, et puis bokobalance mpe image ya. Donc histoire mosusu eleka na baboutique d'habillement akini, mama moko alekisa bapublicité awa, bayembaka ye bani, aza na kombo parmi bamama to ya baboutique, parmi batravailleur na ye aza na mwasi mo aza kitoko koleka bafille wana tu, asala mpe bapub. Nini ekomela fille wana? Aza na kingambo, asisi mosala na boutique na bango ya Gombe na boulevard, atelemi, azozela transport. Quoi mo ye telemi: "Bonjour, ça va? Très belle, merci. Ozokende wapi?" "Olime te, nakomema, pas de problème." Papa moko amemi ye na motuka, baosola, komo olinga ye, batalisi Huileries, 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 Triomphal, Triomphal, mpo ngabi bango wana Limete. Il faut akita 12e, azwa moto ya Izam. Izam, azwi moto ya Wezambila. Akende. Na nzela balingani na papa na 12e. Papa parke, asise papa wana, papa wana apesi 600 $ na carte de visite. Mwasi akiti mpe, azwi moto. Bano baconfiaka mama na bango mpa bamama. Ntango akomi na ndako, ayebisi mama te: "Eh, papa moko alingi nga, amemi nga, apesi nga 600 na carte de visite." Mama bilakisa na mbongo yango. Ntango alakisika mbongo, mbongo ebongama cercueil ya moke, ekangami ye na loboko. Histoire vraie na Kingabwa, leza Wezambila. Mwana pika crise, mama abelela bato baya, bapasteur banini wana, bakoka te. Kabenga. Siribara ye. Natuni mama: "Ntango mwana no ayaki, alobaki no nini?" Mama relate ka boye: "Nayebisi, tala na carte na nini na saki, napesanga carte wana. Jemima, baboma motu na kombo, babikisa motu na kombo. Photo eza important te, po kombo bato bazala mibale te. Oza Jemima Ibele, baibele bakozala, tala mima Ibele aza kaka na monde. Donc kombo no nde bakodétruire mpe bakobongisa. Ntango na recommande esprit wana, natalika azalaki ebembe moko akufa ya 8 ans passé. Ye asisaki ebembe." Yango fa kende. Recommande ye to akufaki kutu te. Mbala moko nabengi mon spirituel ya ancêtre wana, moseleke nini ebomaka nini, cercueil ebongama moseleke te, moseleke te. Bi bato baganga nalinga bwa si oyo naleka bapublicité ya mama wana ya baboutique d'habillement. Soki ezalaki bango, balinga balobani. Donc motiribaka, c'est spiritualiste, quelle que soit dimension ya kate, koyeba source. Motu to aliaka misuni makasi, ameyama ata mabele, kisi ezwaka ye. Ata aza na kisi, ata aza légalisife, ezwa ye. Nima baprésident de la République balonga, mais baza na bamaison nini? Parce que bapage bakendaka eza bisika moko eza banégativité, parce que baolie facile. Eza na bato bazalaka na baforce à lion avant bima kati kova tobeti masasi un mai mai, me balia bango mai mai, akufa na masasi te, me bakufa ndenge nini? Ezoyeba ndako nini ozokota. Po kokota place moko bozwi na yo oseki mais lobi ekomeli yo ngambo. Donc, voilà, merci beaucoup Chambre de la Monnaie, vous expliquez très très bien, bato na bazoyoka biso bien. Mais lelo toomona lelo so ekomi lokola la mode, omona jeune fille moko ana esengo papa papa mokolo aoluwele ndako, bato banga ba conséquences nini ekoki kozala na ba jeune fille ya bongo oyo lelo ekomi la mode. Aza ma père ne mo ben moi 50 ans, azoya en charge aotangisa na université, surtout ba universitaire, ba chroniqueuse, bato ba théâtre, ba papa wana nde tolinga. Ba conséquences nini ekozala wana? Ni ma question eza bien gros bébé de la presse. Mais na vie mobala a toujours mokolo, mais mokolo yango faut yeba. Parce que la Bible ezoloba déjà soki obimi na mobala eza au-delà 10 ans d'âge ya malédiction. Au-delà 10 ans d'âge na yo. Et ça déjà écart ya 10 ans déjà ya malédiction. Bon soki aza so occultiste. Azolia yo deux fois. Parce que papa na kolongola mwasi na ndako te po remplacer yo. Papa on aza juste ko utiliser yo. Et puis ba fille yango so tali betidia po kuna ezaka faut lata bien, faut moza mwa iPhone, il faut mwa deodorant, faut mobali ya bien bandi asungaka yo. Alors nzo nde bayebi te azolia ozolia ma double. Dans l'hospital. Et puis ba papa bongo so otali batiaka pena peni te. Okendeka kuna atie mwasi wana misapi, mwasi asisi atie misapi apangusi na papier mouchoir, abwaki na kitunga 100 200 $, on s'appelle demain. Mwasi ntango yo okeya orécupérer papier wana apangusaki mabota mobimba ya yo etikali na chance. Okomaka boye vie ekoma boye obima na papa nini o par tous ebele balala bango 5 6 na mbala moko peni ekoti ekoti awa. D'abord motoki wana ezokwea na batolo wana yango moni moto lokola ngai boye ndumba jamais. Ezala Moto abima mwasi na mobali deux, trois, moko, non. Wa mwasi Parce mobali que nous, ma mitoki boni ekwelaka. Il y a des femmes de bonheur et de malheur. Si, si. Telles que les hommes de bonheur et de malheur. Voilà. Nous comprenons? Phase mosusu tokoki kokondane bato basalaki ndumba te, mais mpe ntango mosusu mosusu akoma azwa coup. Condition ya vie te. Ozo comprendre? Parce que mwasi akoka mpasi te, nzala te, brutal te. Mwasi alinga batraité comme reine, barespecte, alinga bacadeau, basurprise. Mwasi alinga promesse te, parce oréalise te yango. Mwasi mpe bakonisaka ye te. Tomona basi ya ministre baolala bango. Pourquoi? Ministre azwi ministre atiango na bolingo. Et pourtant ezalaka te. Jamais chef de l'État akozaki président na ye devant mwasi. Non! Mwasi na mpe akosimbe na chemise, eza bolingo. Mais soki okomi kozwa kiyo, otie na bolingo, papa baola elo mwasi. Donc wana bino mato kita esalema. Parce que mwasi akoka choc te. Okomo contrôler. Wana abengi yo. Wana okendaki wapi? Mwasi ata opanzi téléphone, opanzi ba numéro eza na mutu. So abia osala, osala. Bolamu na yo nde ekotikisa mwasi mabe. Téléphone ata opanzi, osala erreur grave. Ok, wana ya révélation. Eh, yo sala ye nde bolamu. Po mwasi Bible elobi, okokuta mwasi na biloko na monoko meka wangana, eza biloko ya kolia te. Okokuta mwasi afwaka de lit. So amati pantalon awangani, bato andimi ye. Bozalaka na pouvoir wana boleka biso na mayele. Akobima mpe asokoli to abrose te, akeka na asomba savon. Donc, alaki Kanti na mai ya mosika. pase kasi atia azongi oyebi te. Siko po asala yango te, fo asanteke naza aimé. D'abord alingaka respect, alingaka humiliation na miso ya bato te. Voilà, mwasi soki oyebi kogérer mwasi te, yo nde okobebisa ye. Ça, Eh, côté phase wana toko condamner ba misusu te. Mais il y a des femmes aussi, parce que vie eza trois étapes, passé, présent na futur. Voilà. Passé na ye azali bongo, mais azwi mobali moko ako encadrer, azosunga ye, avandi. Mais femme de malheur, quel que soit okomi kosunga ye, ye abima kaka. Et quoi, akomi possédé. Voilà. Donc, na sens wana, conséquence ezali, eza de malédiction. Et puis, Donc, ba plus de papa 10 ans bongo, de mabe. Na ça 10 ans ça va. Ça va. Ah. En plus nde ezali ba papa mosusu omona akei na mwasi na hôtel, apanzi sous-vêtement ba olimisa chérie, eza ba Je vais whisky na t'acheter. melaki, na oza mbongo osomba mosusu. Eh. E aveugle yo. Bozo, osise botie, bozongi, azwi sous-vêtement, tika na okebwaka. Sous-vêtement mwasi eza 14 000 euros. Ouais. Otie sa na mbele awa na kina, ata obengi ngai, nayebi soki atia sa na mbele, soma poudre candescent otie, ofuti droit na yo, nasali invitation, elimo mbongo ebimi wana 14 000 ya yo. Règle ya basi litanga eza 15 000 euros. Ah bon? Mibali mpe na concert ya bango, oke hotel na mwasi, ocouche, ozwi préservatif, obwaki na kitunga hotel. Soki hotel eza cotier na négativité, après bino garçon de chambre azwa yango, atangisi mai na verre. Sperme eza âme, po tobotama papa moko abwaki mai pa mama. Parce que yo okoma impuissant, sperme baoteka yango 17 000. Otika préservatif wapi? Wapi? Okoma impuissant. Soki oza impuissant, benga maître Mutiribara na kosunga yo ozonga. Elo moko bolobi mpe ngai na kosima yango, epuis na mibali mosusu balinga couche kaka ngai, nalinga couche mwasi nanga soki aza na barègle, c'est que aza moto ya bascience. Aza moto aliere do aza ayebi bénéfice nini, parce que mwasi d'abord règle déjà. Eza bosoto ebima na nzoto ya mwasi. Jusqu'au là na mwasi soki règle faut amela ba antibiotique po ye soki olingi kaka na moment ya règle ekoma. Mwasi mpe azwaka zemi na règle te, seka ayebi bénéfice nini azo bénéficie. Aza moto ya négativité, donc moto aza na problème wana benga Jini Way plus 243 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38. Bakodélivre yo, ozonga boretelema mamututu to okoma bamikongo, okoma boye yo bapréservatif okenda wapi, obima ta mosusu mpe na forme de malheur, obima na ndoki, obima na nini, faut badélivre yo. Donc voilà, donc tochute, mais natikaka na trois questions oyo nakotuna. Babi lelo bato mosusu bakoma mpo agagner vie, faut kaka aboma moto. Est ce que kogagner lelo vie eza kaka pour il faut tuer quelqu'un pour zwa, pour réussir? Non, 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 eza bongo te. Ezodépendre esiko na gagner. Bagagner ezali nini? Magie noire, magie rouge, tombeau vert, talisman, hein? Ça dépend porte moto abeteli. Soki okweki na fois porte, bapesi yo mbongo, faut lia moto te. Mais mbongo eza makila te. Soki portefeuille magique, moto azozwa yango, me abomi moto te. Esalemaka na baloso, il faut 21 saka loso, 21 saka loso na moi yo ozwi portefeuille sanzi. Mais butu eza na bato bazala na service ya kotambola na bare mpo na kosopa baloso wana. Motu to akotelema na re, onyati loso, chance na ye nde monde spirituel ebénéficie nango, ezoservir baancêtre wana bake nazwa mbongo na babanke po ebimelaka yo. Le portefeuille eza makila te, mosi asomama na mbongo. Mais soki ekomi ke boma moto, sala boye, aa tika biloko tu etali makila kodétruire, boya, c'est suki elo mabe. Donc voilà, eloko esenga juste makila, c'est valise magique. Obomi moto, ofuti droit po esanzaka 100 000 euros, mais portefeuille te. Ofuti droit, conséquence eza te. So ofuti da droit, conséquence ezala su te. Conséquence ezalaka moto lie wana esili, droit no ofuti tout. Et puis 100 000 euros yango bano gérant chaque jour ndeni chaque portefeuille ya 5 000 euros ezali 30 000, ezali 15 000, ezali 100 000. Eza kosisa mokolo moko te, mais eza koboma. Oui, pauvreté ezali, bato bazokemba, azoboma moto te, mazwi mbongo ya propre, alie, abengi bakoyede, bapesi portefeuille esi mpe ekiti, eza nango moins cher, bafacilité ye. Donc toza na mwa faveur, azwi portefeuille na ye, abomi motu te, esungi ye. Voilà, donc na sens wana. Bamort eza ebele, bato bakokufa na baaccident, na bamai, na batu. S'il faut lelo boye, maître supérieur oloba, maître spirituel oloba, c'est quoi la mort mpona Jimmy Way? Merci. Liwa eza makambo ebele, liwa mpe eza basorte ebele. Moto mosusu obimi ana oke zandu bu, batuti yo na mutuka, okufi. Sonel to pense na yo ezalaki na ke zandu, mais batuti yo, okufi. Sentiment ya mokili esili yo te, okokoma attaché place wana. Donc bato mosusu, ah, baaccident esalemaka trop, moto ya liboso akufa, akoma attaché wana, akoma obenda bato. Mais un bon spirituel neti ngai, soki relation na ngai, moto moko akufi, nayaka mbaa moko na lie wana mpona kosala pre koaccompagner esprit de 0 à 40, 42e jour mpo alongwa, akende bisiko ebongi. Soki ta bando obimela bato obebambaka mpo bakorécupérer, bakoma utiliser ye. Ozo comprendre? Donc liwa eza basorte. Liwa mosusu, moto abeli normal, nzoto elembi, molimo ekei na ndenge ya Nzambe. Mais bato babomi koboma, bakoma da baesprit ya baesclave. Dès que âme, Satan asimbaka âme te, âme ezongaka bamoko, mais esprit na yo nde bakoma koutiliser yango. Ah, bato bakaro badérange biso. Voilà, donc tokomi na so na suka, mais lelo bosa so différence. Bato boexcuse nga misusu mpe bafani na nga bosambela baeglise wana, mais question na olinga nayeba kaka epai ya Jinuwe to famille oyo bozalaka babone ya Congo Victoria, boexcuse nga papa, question mc, osambela baeglise wana, église ndenge natuna lelo epa Jiniway, église ya Dewey na église oyo abengaka les saints des derniers jours, est ce que ezalaka baeglise ya Nzambe ou eza bango mpenza basecte, babiloko mwa bongo? Eza baloge, bango nyonso baza na branche ya Satmat, Satan domine toutes les terres. Eza baloge, bato bakendaka kuna, kuna eza balivre batangisa oyo bango tutututu. Donc eza niveau par niveau, au fur et à mesure otango ozomata. Eza négativité. Comme église ya Nzambe ekomake no promotion tel, promotion tel, eza makambo ezali parce que chaque promotion eza na makambo nango. Donc wana eza négativité, bato balanda mambo wana te. Donc motu tu abelaka, motu moko alingi aboma libala, motu na nko, motu moko oyiba mbongo na banke, bakango te wana besoin osala 20 ans, 30 ans, mokanda eza te, oza na sida, kindoki to sida normal, hypertension, diabète to nini, mwana abetaka bale, baengageaka ye te. Donc oza na baproblème, olingi baaider yo, balongola malédiction, baforme to baapplication to maléfique elongwa, benga maître Muchiribara na plus 243 81 330 54 38. Nayebi te so bino bo affichaka numéro. Plus 243 81 330 54 38 mpo car wana etya biso makelele, bana poto bokopra car moko edérange. Te, toza na biso na nzela déjà, namoni yango mpe ezokende yango. Maître, opesi numéro, oyebi kopesi numéro. Totalaka baémission ebele na YouTube. Bandeko lokola yo baka mpe koloba so makambo ya spiritualité, contacte nga, salela nga boye, mais komona na nsima nango baretour eyaka, aescroquaki nga boye, asengaki nga boye, napesa ye, mais na sito nango namoni eloko te. Ndenge eza bongo, oza maître supérieur boye, oreconnaîtraka nani étant que un vrai na kati ya mboka? Okende bapatapoto mpe apa nga jini we, bokendaka epa mutu tel. Na Afrique centrale ezalaki na moto moko, Petit Gorille d'Afrique. Azalaki koko, azalaki koko, mais auti oda ye le sel, ye azalaki ko musulman. Le sel Mwalimu atombola Coran en espace na mosquée ya Isoki, parce que na bamosquée ya Congo mobimba, mosquée eleki Isoki eza te. Po wana ye esika ebimisi bagrand ngolo, mosquée ya Isoki citas eza nango numéro 1, mais na makambo mosquée ya Isoki wana mpena blague te. Okokuta koko mo boye avanda na ye, me ayebi ilim osala esika bapetit gorille d'Afrique. Do ye nde moto tozalaki donc ye, tout le monde batikali bacharlatan, mosusu baza baguérisseur oyo alekaka soki Kasongo Lunda, soki nani alekaka batv onga chef coutumier, napesa tel musicien, tel tel moto moko boye abenga ye soki nini, escroquer moto 20 000 $. Moto wana akoma okimela batelefone. Moto wana abenga na bi yo, saleleka message, yebise nga na cousin maître Muchiribara Bobo lokola yo na confiaki yo, ye azalaki na poto, azongi, napesi ye dossier wana. Nakende okanga, azalaka na bekatef na se na baga mpo ngai apart spiritualité naza déjà bon rôle nanga eza mamba leta, bato bayebi, parce que bato ya bayebi yo naza na mamba leta. Ata oza nani, obatama ocriminel mo na okanga na ngai, donc ngai nakende ozwa ye, ozo comprendre? Donc voilà, donc Ebi eloko olobi, naseki parce que toza na concert moko ya escroquaki Noela Madinga mbongo 80 000 $. Banda abatama tilo te, bapesaka te. Alaka misuni makasa. Nene. Melama atambola mabele, bazwa ye. Yo koso bapesa charge na pende, ozwa ye. Bana bafere na bango, ozwa ye. Nene ya nde nani? Nene ya aza chroniqueuse, Nene ya Kelokelo. Adami mutula. À 80 000 pena na minute ya Noela Madinga, 80 000 ko. Wabina si. Sûr, depuis banda abatama, asala balive ya molili, amonana te. Live yango mpe eleka. Tokaka voix, tokaka voix, mais amonana. Alingi te bato badetaille kota azali. Ko mokolo mbongo aluki, aluki nde alembi. Eza facile. Baya na bango epa na oza sûr mpenake? Toza sûr ko ta baluki, balembi, abi akomi lokola nani, Ben Laden. Mais bafoto na mpe bato bazala nango. Bafoto ezali. Soki foto ezali ya problème te, tant que yalaka misuni makasi, amela ntango mabele, bazwa ye. Donc kota déjà contact déjà. Na kini na poto te, na tozwa ye. Ezaka bato ya basi ya mai boye, bato otala boye, ta ye ndenge alati. Nene ya ka obatamaki, obatamaki ya 2022, tomona. O yango natuni, est ce que boza sûr azwa mbongo wana? Azwa, ye moko andima ngo na baémission. Alobi ke nazwa yango, nalobi mpe teke oyo nayibi, naobunda nde mpo naluka nde nazongisa yango ndamu ndamu. En attendant sikoyo mpo bakanga nga te, yango nabatami de place, na batami. Déjà avancé combien? Déjà avancé combien? Te lota. Eloko te. Banda batami na avancé te, asaka balive, akotaka mbongo, mais na azongisi te. Et puis cope 80 000. Ah, 80 000. Pourtant kozongisa no po kozwa mpe récompense. Ok. 80 000. Ngai ona yali, donc ngai ona yali, donc 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38. Obebenga numéro na ngai Londres, plus 44 75 78 530 906. Naa na kini, okozwa ngai, donc voilà. Mpo tosukisa mpo na Jinway, le prophète Denis Lessi, c'est un vrai prophète ou bien azaka bato mankiona nde tobengaka mankiona mpo makambo akoma osala? Prophète wana aventurier. Pardon? Faux prophète, aventurier, faux prophète, ata mesika banini, faux prophète wana aventurier. Oyo lokoma ofinga parce que makambo ntango bayebi esalema, abaki motu bakokufa, akufi, tomoni mpe abaki baartiste bakokufa. Jini we abaki bato bakokufa, tomoni mpe defa akei. Abaki wana eza bafaux prophète, wana bafaux prophète. Moni lelo naloba ngo, eza na bato mosusu bazalaki na babunzambe, me bakimisa meme nde naloba bachanteur na biso chrétien babike, moto ayemba koleka Fisto Mbui na bunzambe aza te. Deuxièmement, petit moko Jonathan soki Yamfu, est ce que boyoka ye? Nzembo. Nga na chrétien te, mais na otangela bato bayema na bunzambe. Jonathan Yanfona azoyeba na Emmanuel soki nani soki Musongo soki Musongo wana bazoyeba na bonzambe. Tout le monde batikali ba faux et puis moke moto atikali na bonzambe moke Moïse Matuta moke moke ebele te. Tout le monde batikali bakimisa bonzambe. Tu assumes tes propos. Naloba donc Mbuyi na nzela na nga kuta leka te nayebi ye te mais napesa ye conseil parce que ye agarde bonzambe. Petit wana Jonathan kolela mais abungisa yango te mpo ase discipline na sexe po soki akomi trop sexe emeli ye bamemi na bandenge mosusu po petit wana blaki te aza na bonzambe azoyembosa Jonathan Yaf Fiston Mbuyi bayeba nso na Emmanuel wana soki nani wana et puis na Moïse Matuta tout le monde batikali bapasteur ata ya mokie na spectateur baza te. Et puis bapasteur na biso na otanga vrai pasteur ici tout le monde batikali moto otangi wana faux pasteur. Faux pasteur. Papa na biso Mike. Te faux pasteur. Wa ba faux pasteur. Bato to otanga wana na bi na otanga vrai pasteur. Tout le monde ba faux pasteur. Voilà Djinoué, tokomi na biso na suka, mais ngai vraiment na koleka ote pour fola tino question. Na ba temps moko boye pe bokomi na ba problème oyo hein. Bato mosusu mpe babenga benga neti ngai oyo nazwa bapele kendo jemima tomona kona mutu no wana Djinoué a escroqué mutu. Est-ce que soki yo osaleli mutu service mpona esimba te ezalaka faute na yo mpe ezalaka faute ya mutu wana nde asali mabe abebisi ba principe? Nga na nasala moto eloko esimba te. Nga nazodirige bouddhisme na Afrique centrale et puis dede na patron yo momonaka na mama musique ya Congo na suite na 5 000 10 000 dollars na kabango nga na mettre nzala te. Nakota esprit de vie na Congo lelo bato bamata babise esprit na kota yango c'est moi. Nga na 121 balinière 17 bato oyo bamaître nazomona na baconcert ya bato omona bango babatamaka na bapalais parce que na ndule wana avant nazonga so pota ndeko na yo Noli Ntambo azalaki na kini tosali bavideo mona ya basalaki soirée moko poto na kini mwana poto tout azala mociri baka azalaka bango bamonana te na baconcert bawata motu to baibora to bana nazalaka nakenda na soutenir c'est-à-dire bato wana to omona bango ata na côté moko boye ake ata matanga o comédie moko akufi akeede parce que bayebi eloko te. Oyebi ke non eza na bato motu mosusu akobanda eza na bato akrea ba faux compte po afinga bato moto akobanda kofinga nde osala eloko ka boye aofinga. Et puis eloba nani nani ndeko na nga nani Cynthia Kapash. Cynthia ayebisanga nga ablokaka soki ofingi na longoli commentaire parce que bato bafingaka biso bato bakomantaka be na bachaine na biso kaka bandeko na biso akini bakrea ba faux compte na bato na bango ya poto ye alongola mba moko alongolaka po ye bayebisanga te dino nga alongola ma parce que bato wana so olandeli ka ye aza na 6 compte donc moto akobanda kofinga mimo nde osala eloko mosala eloko te. Ozopona moto ayebi eyebana mpe ke oyo ayebi oyoka mpe ke oyo ayebi. Donc voilà, donc bato bandeko wana so basala bongo etali bango parce que moto apota seulement pour le bonheur des autres aleka moto eza moto te. Faut ozala exemplaire. Nga na chambre de monnaie nana nayebi te ndenge nga na vivre nga na 14 jeep ya cher oyo baministre basénateur baa nango te ya ba 300 000 ya ba 150 ya ba 200 000 to jeep nde naa nango na Congo oyo. Or moto to ayebi akendaka partout okufeli na ye moto aza na problème ya ndako napesi garantie moto aza na problème nayedaka partout parce que naza mopesa azalaka exemplaire. Je suis là pour le bonheur des autres. To bato wana so bakokende na négativité et puis bino bato bokomantaka mabe ngai na banolia bino nde nalia ndeko ya Belgique wana mpo ndeko moko aza kokomante mabe na bémission bémission nanga kala abaya azalaki osala émission boye omona moto mo afingaka oh nalandeli compte wana faux compte na consulte bapesi nga identité na ye mystique ebenga ye na telefone ndeko yo ofingaka ndeko oyo mpona nini? Point d'interrogation. Est ce que asala yo nini? To avertir yo tika kokomanta mabe. Acontinue 2 semaines chez Roland baba lelo akenda bayembaka mpe ye na bamusicien. Ah, photo fouillé te basuki ezalaki nani? Voilà Djinoué. Donc bato batikaka babiloko wana. Image tosenga oyo ya culte ezalaki yo moto banda koprêche ou bien bato batala image te baomona. Bamonaki yo moto banda koprêche. Voilà, donc Moïse le prof abalance biso nano. Moi j'ai une église bureau ezali Mamututu tolonge mo déjà tokomi kota Faden House donc bureau rôle wana tokozwa ntango comme ça koexpliquer baobjet mais tout à l'heure nazo mon émission monde va comprendre canon naza nani biso naza nini fleur rôle nango eza nini diore c'est quoi nini nyonso bazo expliquer yango tout à l'heure monde va comprendre et conchitai eza nini makomi wana elakisi nini biloko pourquoi tozotia boye tout. Remercie bino mingi, merci. Préféré par bouddhiste. Voilà donc euh, merci beaucoup à Moïse le prof pour la image. Tomoni euh, image ya culte basini mo eza na nsima prochainement nde tokoya sikoyo na Jinoe akoexplike biso bakomini mpo ngai na ntange na comprendre te namoni baimage namoni culte namoni bandimi toyokaa mpe Ferre Gola mpe azala na bouddhiste azalaka bouddhiste ye kuna aza nani aza na aza maître aza simple tout ça aza nani maître aza moko motiri bara na badisciple mosusu ye soki aza nani donc euh, élève donc et puis bouddhaïsme to bouddhisme eza na bachambre ebele ok c'est-à-dire mondimi simple Ferre mondimi simple bato babengaka aza maître ngai nayoka babengaka mima ntango yo otali kilte nani azobenge maître shetani maître ntango yo otali kilte namoni yo te est ce okabola bajour est ce que faut bajour ya nini lelo motu bakoteya lobi motu non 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 bien que eza na bapoche ebele hmm. Afrique centrale c'est moi oyo eza religion kosaka nango te oyo eza bafarmason te eza nini te bascience occulte te ah eza mamudo tali moto alongo ya kwedo eza blaki te nasepeli parce que tosali émission ozoloba na baverse epuis na otanga eza vraiment yango félicitation ya malamu oyebana ya malamu tokomi na suka soki mpe na bandimi moko okoki koremercier na libanda oyo mpe bamona eh, à travers yo bazwa basolution mikanda à travers yo babotaka te baboti à travers yo banda kolukisa koma mpe à l'aise soki odédicace bango spiritualité eza likambo ya distraction discrétion akoma moto te eh, donc eh, bango tout faut koprotéger bato mbote kaka na bato to balinga biso no balinga te bino bato bokomanta mabe bokomante ta bino bokolia bino na 2022 sosala boulot donc omoni bachaine mosusu ekoma kodésactive commentaire parce que bato akofinga kaboya banofinga no bamima mabe hmm. yo ozoyoka vérité mpe oyebi ke yo vérité mozofinga ofinga hmm, escroc mawa plein ah, boye boye mais escroc faut moto nzala te nga na moto nzala te bata pe escroc donc 81 330 54 38 donc plus 243 81 330 54 38 voilà donc pétrolier ya Dallas JB Kumaluta vieux nanga propre mm. ba ezali ba mbote na ye aodami avani calme voilà. Voilà, merci beaucoup. Hein. C'était avec Chambre de la Monnaie. tozalaki wana na Jimmy Way boyoki ndenge abuki na koloba tolobeli thème oyo la spiritualité dans nos vies impact nango eza nini je crois que sepelisi bino makasi donc euh, continuez de vous abonner soki vraiment osepeli na émission oyo oli ofinga okoyelanga mpe na pv olobeli okomi message okokindela mpe na numero oyo ye moko apesi na parke ofinga parce que mo alobi soki ozofinga olandela yo oya oliama oza na famille oza na bacharge na afrika bato yango bafingaka na ndako nde na kini yaka wapi eh, donc mwa salongo tudi ya moto ana bimisu mabike wana ndako ya maître mochiloma eh. omoni bagarde na porte eh. omoni bakare evandi na parking etondi bametre wana bandako na bango na kini wapi epuis bato yango meme bato ya poto mosusu bakomata mpe bafinga banda osala 30 40 na mikili otonga wapi mm. wana nini na kini mm. botika badistraction pamba wana donc vérité eza vérité olingi bayede obenga bakoyede yo donc botika bafutilité babiloko ezanga te kifanatisme okolokaka mo abonné ya côté mpo bana ofinga oso non. Voilà. Vraiment. Merci beaucoup l'assistance à Tabitha Nzombo, assistance à Dekaré Bachia, l'homme à partout, hein, Babi Mandé Kangama, par choc. L'homme à par choc, hein, par choc. Ya Tabitha Deka, Tabitha Majara, nini Majara. Telo, tela. Ah, tela. Oyo kikoyi pe bazokoma ba boye mais kikofi esila te hein. Voilà donc kikofi. Est-ce qu'ali mabe mutu so ali vraiment kikofi vraiment esila te quoi. Ah deka. Mutu ali. Hein? Kotoloba te vraiment. Merci beaucoup Elvis Poche pour les images. Merci beaucoup na batu tout botali biso Moïse le prof. Donc lelo ezalaki maman te oh Kofi asali boye te lelo toyebi na maman te tolobaki spiritualité tovandi na spiritualité prochainement na revient mpona basujet oyo mpe bokolingi mpe aloba parce que alobaka bien ya kotanga bacouche nyonso. Voilà, merci à notre boss JB Kumaluta, merci beaucoup à Ado Senga depuis la Suisse, FM depuis Paris, tout le monde bolinga Jema Ibe bomoni ke lelo na dédicace makasi te mpo nayaki mpena concentré pour que bocomprendre le message ndenge eza nini. Tout est bien qui finit bien, on se retrouve prochainement, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye. Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre. Epai ya Jemima Ibele. Eyokani!